Sengo mingi na baye banso balandaka émission to le bela baindo ngai ndeko na bino kibanda ona zala ngamo côté nazali na équipe nyonso to fandi na les pros azali wana o babengi na kombo ya Cédric Lomboto yenda simbi makambo ya technique oyo sans oublier Molongi Carmelo pe azali wana pona ko accompagner musala oyo tozali ko sala sans plus tarder na bakete to kozonga lisusu to ya epa ya ndeko ibula kusosa nde tozongi na ngomba kipusa epa ya ndeko ibula kusosa ndeko ibula kusosa Mbote Mbote tata matondo mingi pesinga mbote boyi mbote l'émission lekaki l'expliquaki bino ke dio to zoka mbota maboko tepo OK mbota maboko ezaka marmobile OK tant mususu te osali ka monomo buzana mbeba tant yo pesinga mbota maboko ngana yo to sali connexion maboko yango moni tata bio to zoka mbota maboko te biso mbote to suka kaka boye to kopesa mbota maboko te ezali apprentissage tozali koye pour la biso to ebiete soki na yepa ndeko na ngai fona pesa mbote lactique bolingo ngai na ndeko wana ezali mais na ndenge lobi ekoti ngape à la prochaine awe kosela yango susu te koya lelo epa na baki na koya ndenge lobaki bino boza bata bokoko yango na pe na lati pe chapeau lokola tout le présenter coutume ndenge za avant ya bokoko sans plus tarder ba mituna ekota ti ebele ndenge toza boye nazali mal à l'aise na ba message ya ba chrétien bandeko na biso ba chrétien ba lobi ete ndeko ibula kusu zolo bela mingi tozongela nzambe ya bakoko Jésus Christ yenda azali mokonzi ya nyonso tant na tindaki message lobi papa nazo kozela yo na eloko ba chrétien ba lobi ba komi ebele ba lobi ebele pona yo liloba ni ko ikoloba est-ce que ozali vraiment na ba élément ozo lakisa ete bino bayindo esengeli bobelaka Jésus te bobelaka nzambe ya bakoko o tangaka kombo nani wamba mpungutolendo kombo muso tangaka na bosani oui OK nzapa OK ah voilà siko est-ce que ozali na ba élément vraiment o yaki nango oyo bongisaki déjà ce qui ezali o latisa ba ndeko banso ba imboko bazali kolanda biso que Jésus azali molimo oyo esengeli ba indo babela te est-ce que ezali matondo mingi tata na biyano oyo kotuna biso ya koloba kotuna ke Jésus soki biso point to sambela kate to sambela toujours to lobela ka bokoko OK mais ça normal ngal fana lobela bakoko na ngai potana nga couleur on azali na couleur mindele te OK fana lobela bakoko na ngai mais to ça l'attention parce que tant to lobela bakoko bakoko o to lobela bakoko o basalaki mabete voilà bakoko o to lobela to bakoko o bazaki na nzela ya nzambi pongotulendo maba to saki nzambi pongotulendo bapanzaki sanga nzambi pongotulendo basalaki oyo nzambi basengelaki lolenge lelo bakoko oyo biso toye pona to lobela to pe to ali ko lobela bakoko wana OK alors na motuna otulike ya Jésus biso sengeli to kumisa ye po bandeko musuba yo kumisa bazali ko lobake sans Jésus vous devez vivre tété. Mais Jésus est moko alobaki na batuke je ne suis pas venu pour tout le monde. Alobi bien nga na ye na nga pona batunya sauter. Na yaki kaka pona ba brebi ba meme oyo babungaki na katanda kwa Israël. Siko biso to mitunaka. Israël eza pays lokola Congo. Pona nini ngai na longo na nga congolais na ke koma israélien ezali impossible. Donc biso tozali pena ba to kokumisa molimo wana te po Jésus. D'avant c'est Jésus azali Lucifer. Et loko ba baye bakate ko ngai nyonso na zo ngaka na biloko ko tata na biso alakisa biso papa bazolanda yo matondo mingi tata ba kolanda to yebi OK omoni ba biloko so to bimisango parce que biloko oyo bomisaka OK mais to za lisu na tango banga te ponzo to ko yanga loko te mutu lo ngaya ta bumi ngai bozami loko te na sa na ngabe loko te donc na kufi OK et sengeli te to ko ba secret oyo et sengeli biso to dévoiler ba secret o mu biletala pourtant mukile komona biloko boyo sala ke ba basa nini bazwa maele ozali tata ndeko mama ozana ba prévoana que Jésus azali Lucifer mais tata on a benga kimino boya c'est que l'accès qui n'a préparé qui n'a pas preuve oyo ko senga ki na bolimbi simuke le pro ce qui possibilité zali otia ba preuve o ndeko ibula kusosa ye na yango to tala Lucifer et son enfant. Donc, c'est ce que je voudrais rejoindre, que les cultes de Isis et Osiris, de la reine du ciel, qui est Lucifer, Satan, et son enfant, se sont transmis juste dans le christianisme. À moins de ne pas vouloir l'accepter, mais c'est en plein jour qu'on est en train de louer Lucifer, Satan. Donc, écoutons ensemble.
Ça, c'est en avril le 3 2010. Avril 3 2010. Donc, on loue Lucifer et on dit que Christ est ton enfant. Et Christ en question a des symboles des dieux païens, des dieux soleil. Et qu'ils régneront des siècles à jamais. Amen est un nom païen aussi. Donc, vous voyez, ça c'est une messe en 2010, en 2011. Voici, ça reprend encore en 2011. On loue toujours la reine du ciel. Donc là, on l'honore, hein. On répète encore que Christ est son fils. Parce qu'on dit qu'il vient de l'enfer. Vous savez que Osiris est considéré comme étant le chef du monde underworld, du monde de l'en bas, de l'abysse. Et on dit souvent que Horus est l'incarnation de... comment on appelle ça? Horus est l'incarnation de Osiris. Donc, c'est ça. Donc, ça, c'est encore une autre messe. Je ne sais quelle année, mais vous pouvez voir que les cérémonies, on montre comment ça commence. Donc, la vérité est là, la vérité que ce Lucifer en 2012, avril le 7 2012, on est toujours en train de louer Lucifer. Et Lucifer, c'est la reine du ciel. Toujours toi qui n'a pas de siège. Et Christ est ton enfant, qui est venu de l'enfer. Et qui est venu nous apporter la lumière à nous les humains. Et qui va régner de siècle en siècle. Donc on nous montre ici que Christ est son enfant et il vient de l'abysse. Et il régnera de siècle en siècle. Mais bien aimé, ce qui est encore le plus marquant dans tout ça, c'est que nous devons savoir que la fête même est considérée comme une fête païenne. Cette fête qu'on dit des Pâques, Easter en anglais, vous comprendrez très mieux. Easter, c'est une fête païenne qui remonte depuis les antiquités. Et on vous dit que c'est la plus grande de toutes les fêtes dans le christianisme. Elle a toujours été la plus grande dans l'Antiquité. Pourquoi elle est la plus grande? Elle est considérée comme une fête pour la reine du ciel. Et c'est pour ça qu'il la loue. Il dit la reine du ciel, tu régneras à jamais et que Christ est ton enfant, qu'il vient de l'abysse, qu'il vient de l'enfer. Et tout, qu'il est venu de l'enfer pour nous apporter la lumière. C'est ce qu'il en est. Et ça porte beaucoup à la réflexion. C'est une grâce. Ça, c'est en mars le 26 2016. On est toujours en train de louer Lucifer, qui est la reine du ciel, le jour de sa fête, sa plus grande fête, qui est Pâques. Toi qui n'as pas de siège, Lucifer, Christ est ton enfant, celui qui vient de l'enfer et qui est venu pour nous apporter la lumière à nous, la race humaine, et qui vit pour régner de siècle en siècle, à jamais en fait.
Amen, c'est un mot qui est aussi pas bien parce que nazali nayebi nazozanga maloba ya koloba na o nyonso nalandi pe bino bayimboka bolandi bomoni nga moko nakomi na bobangi nayebi te vraiment nakosambela nani po mokili nyonso yebi ete na ndenge tolandi Jésus nde ya nazali sauveur mais na baimage tolandi awa bango moko na Rome bazobenga ye bazofumisa Lucifer na mwana na Yesu en soi nayebi te ndeko ibula kususa baimage oyo bozwaka yango wapi bomontaka yango to juste bozwaka yango wapi vraiment ndeko na ngai matondo mingi tata omoni na kolobake baimage oyo tozwaka yango buto tomontaka yango na kokamwa tango yoki mutu azoloba kuna oyoki tonalité ya congolais ozoloba kuna te ezali na latin ezali na latin baoyo bakenda kotanga basalaka balatin filo bazwa bien bayoka bien maloba ne lobini po ntango mosusu kaka ndenge olobi mosusu bakanza tomonte yango te oyo ezali baimage ezobima bango mona kati ya Rome parce que mundele asalaka asali eloko azwi ya bombi or azoyeba te ye moko kaka biloko wana esali nini ekobima yango moni lelo oyo basekre wana esali nini ebimi mpona kotalisa na bandeko oyo bayokanga kaka mokili koyebisa bato te Jésus aza sauveur te bref bino oyo bomoni je crois soki bokobenga botuna mituna mpe tokorépondre bi mpe nimero na bino eza kuna mais eloko nazosenga kaka na biso bayindo bino bozalaka kaka toujours mama na kofinga mama na kaka na bato mpona koboma ngai na bisa mpo toyebi biloko oyo bato nyonso bayaka na bamessage oyo basuka kaka na koboma mais eza malamu te so boyaka kaka na koboma parce que ntango bato bazwa kobimisa ya bino vérité ntango bozokombataka bango kaka mpona koboma seke peuple wana nzambe akobwaka bino boyoka oyo biso toyeli bino ya malamu esalaki biso nyonso tobima na prison tosepela tokembela parce que molimo wana ya tebu yango moniki ekangi mokili trêve pour monaki azali démon dimanche samedi oyo nyonso bato bakendaka na babar bahotel banini dimanche le jour batia ya kokumisa ye bakendaka wapi na botel kosala bekobo bamasanga mpe makambo ezanga ntina kaka bato wana na ntongo baki na baeglise na mpoka tokuta bango na babar na botel lobi lendi tokuta bango na babar na botel wana ezali bonzambe te elingi kolobaki te bukali ya pemba ye wana mikolo koya na koyela bino baverset biblique oyo bino moko bokotanga mpo bozwa réponse na bino ya Jésus oyo bino bokumisaka j'espère que bachrétien nyonso balobaki ebele bakomaki ebele bamoni babiano ngai moko soko na bangi papa na ngai tokende va malamu mingi nde nazozonga boye donc nakoma kosambela nzambe ya bakoko ezali bongo matondo mingi yo moko ntango ozoya ozomona biloko tolakisa bino ozomona olenge bino tozaleli sikoyo yo moko na kibo moto na yo okumisa kaka moto balobi azali te oto kokumisa nzambe soki okumisa moto bazali te bonzela ezali yango wana soki omoni yo okumisa nzambe mpungutu nzela mpe ya facilité yango ya okumisa nzambe mpungutu ezali kaka ke yo moko en choix osala choix na yo ekozala bien donc eloko nga na sepe nango na biso wana nga nakoki koyeba biso na makasi te kolanda ngai ezali kaka yo moko motema na yo nde nzambe mpungutu akogide yo oyeba wapi oyo tozosala ok esengo mingi vraiment nakozonga na ndako fona koma kobelela nzambi mpungu nabela ye pe bayimboka bozali kolanda tozongela vraiment bokoko tobela nzambi mpungu mponga na bangi ya na mambo tolandi nazozanga eloko ya koloba sikoyo biso tobela deja Jésus tokumisaka ye dimanche tokenda église soki tozwi décision ya kotika mbala moko kobelela ye ekosenga biso tobelaka nzambi mpungu me toyaka wapi mpo tobelaka nzambi mpungu yango matondo mingi j'espère lelo oyo so bozwi décision ya kotika Jésus les mêmes jours bozwa décision ya kotika Jésus les mêmes jours oyo Afrique ekokangama mpe Congo mais oui mais soki Congo na Afrique ekangama ezali mpo bakombo wana bayela biso te yango ekanga yango mais le jour oyo bino bokozwa décision ya kotika les mêmes jours wana Congo na Afrique ekangami mwana Congo akolela lisusu te mwana Afrique akolela lisusu te donc ezali na etonga na biso tozali bongo nde tobo twana etonga soki ke botiki tokopesa bino adresse mingi boya korejoindre biso wapi place ebongisama mpona kokumisa nzambe ya kokembela nzambe place ezali lingomba ezali botana lobaka nazali mwana kintu alike basolwa lisanga baponami c'est que chaise générale ezali place oyo tokutanaka biso nyonso mpona kokumisa nzambe ezali donc soki boye botiki biloko wana bozoba ya salite bozali bienvenu tokoyamba bino boya kimia bokomona kilongo ok siko bino bosambelaka mokolo nini jour nini oyo bosambelaka air nini ntina air nini matondo mingi tata biso mokolo tosambelaka biso nyonso bayindo ndenge epesamela biso na mokili na molimo
parce que on ezala ki jour où ba mutu te ezala ki nenzami mutu nendo mutu chaki yango na dikongo ba nga yango konso pe na munoko le poto ba nga yango mercredi. OK. Journée na biso sacré ezala ka mercredi, mercredi ezali jour au kumisa nzambe. OK. Alors mercredi on a to kota ka 9h juste tout ça na kati na kilongo, si kuna lolenge molimi ko misa biso ti to kobima. OK. Parce que bientôt ça na école té. Totalement na programme à mutu te ke na bande loko na 7h na 6h na 12h te wana programme uti na batu. OK. Ndengo muna ndenge botambola ka bino ba chrétien to ba bilo musu ndenge tambola ka. Bientôt kota ka 9h juste mais era kobima ndeto yebaka te. Donc journée sacrée na biso ezali mercredi. Boko kende petit 18h. Ezali journée nzambe bongo jour musalo ke na susu wapi. Mate ezobima kaka. Ezobima kaka ezopesama. Wana ezouta euta. Mais mate na biso euta kana mukela molimo mais pour le moment le roi tozana papa te. Pour na koloba vérité pour biso ta vérité. Le roi tona papa te tona ndenge mususu auto vila maté. OK. Autant toi na papa yemo zo maté directement azopesa biso. Mais le roi tona papa te tona ndenge mususu auto landelaka maté amena même programme pour papa tikela biso. OK. Ko déborder te. Donc matondo vraiment ndenge lo baramingi na papa Sambolo isika azali a sala vraiment musala na moni masala musala mais adresse ezalité na ba imboka oyo ba moni ba vidéo oyo ba ko ya ba vivre réalité sika busanga na poète akuma pe ko ya pozo bangisa pongane na zabo so na beli nzambi mpungu na ete Jésus akoya ko beta ngai po akoli sepelate na longwa na kana na ka nzambi mpungu donc il faut na ba adresse poète so kaka yebo na kima mangu mala mo sika bozala po batela ngai adresse ezali opesa to yeba même ngayo na yaka pa na yo mais il faut na yeba so kilongo po na bandeko bazali kolanda tozala ba précision malamu po ete matondo mingi tata pour l'adresse numéro yango wana déjà na itando mukezo ko laksama donc mutu nyonso ana posa wa région de biso numéro yango wana. OK. So to silisi ko bonisa makambo na niveau ya comité nde ba kopesa ngandingisa ya kopesa bino adresse complet ya mona kilongo place ezali. Mais pour le moment adresse yango wana kati ya télévision. OK. Matondo mingi papa Ibula baimboka bazulandi biso ba sepeli makasi pe bamoni oyo yo topesi bango kombilei mutna mutu attirer compromis oyo oyi kozwa na image oto kolagisa na pesi ba merci mingi na Seda production auto bengi les pro yenda simbi coordination ya makambo oyo na assistance ya Carmelo Molongi oyo ayebani mokili mobimba bango nde basimbi po ete régie za la makasi pe maintenance ya ba vidéo ya kitoko bozali kolanda ezala na yango journaliste Samino Boyibi tata Kibanda apesi bino bayo.